Na site ya sœur Marissa Kinanga. Zambe akose souvenir na bino bo s'abonner vraiment bo triquer na rouge. Bo s'abonner ezalelengi mingi et kozala malamu mingi vraiment soki bo kanise lingai. Et kozala bien. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na ma source na bomoyina ngaye. Je suis reconnaissant na ma source na na bomo yanga ye. Hey, ya ya. Je suis reconnaissant na ma source na na bomo yanga ye. Je suis reconnaissant na ma source na na libota na nga ye. Ngai na ye mina zembo pona koneto la komo na yo rabie. Ah, balingami. Vous abonnez. Pour s'abonner vraiment, bande moi si kezo ya, balbon moi si kezo ya, pour triquer na rouge, pour s'abonner et cause la vraiment malamu. Ngana bonze liolo ye mo oyo e, e uti na motema ye, yango ngana bonze liyo e, lokola abele, abonza kimeka, epa ya papa. Na yembe ni olo ye moyo e. Na yembe ni olo ye moyo e. Yo ningenda na alona. Yo elike ya basantu. Oh yes oh ya. Bo s'abonner please. Bo s'abonner afin que œuvre d'esprit et que ne liboso. Pardon, na site ya sœur Marissa Kinanga. So bo s'abonner et zambe pe akopambo la bino. Na encouragement la bino. Nazaka na batu ti ya so bino bo kotine bo komisongo batu. Bo like, bo tala, bo s'abonner. Nzamba lola ako. Souvenir na bino. Bye.